Donc professeur Norobo Nazali, professeur na université de Kinshasa, pe na université protestante au Congo. Alobeli makambo ya religion importée et baby sibongo mokili mo Afrika. Nzoka kuna na ye page 384. Alobi pe lisusu makambo check Anta Diop alobaki na testo tanga. Check Anta Diop. Check Anta Diop na buku na ye le continent noir, son histoire et sa culture. Défense de la paix, page 58. Azali cité na professeur Ndodoboni. Yoka ndenge check Anta Diop alobi. Alobi boy. Les religions importées n'ont pas... Elle dit sur ces points, Cheikh Anta Diop déclare que le temps du déclin des religions importées n'est pas encore venu. Voilà. Voilà. Il dénonce Il dénonce le christianisme comme affaiblissant. Donc Cheikh Anta Diop dénonce le christianisme comme une religion affaiblissante, démoralisateur et réactionnaire. Il exprime le vœu que le futur gouvernement central de l'Afrique, le futur gouvernement central de l'Afrique. Ah bon, qu'est-ce qu'il veut dire par là, fond? Alingi koloba Afrique tango ezali ya kosangana bai bakate na kati Afrique centrale. Surtout na Congo parce que Koda qui est sikawana. L'Afrique centrale yango muteko diriger Afrique et miye belakate na tango wana esimba religion nini. Voilà. Alobi, il continue que ce gouvernement soutienne le développement du culte des ancêtres et organise une église d'État. Ok. Ndenge Vatican zotambola na politique. Ndenge wana pe politique africaine et tambola na religion africaine. La vulgarisation d'une telle option à l'échelle de tous les États de l'Afrique concernée apparaît être la condition sine qua non pour la désaliénation mentale globale et pour la défense et la sécurité spirituelle-culturelle et efficace du continent. Ok. Donc, il faut qu'on vulgarise la religion ancestrale. Et ça la vulgariser na mitu ya bato auprès de la population. Les autres ça la mobilisation de les médias pour pas comprendre que nzambe na molimo mutu na musuni. Mais mutu mutazali na base ya vie ya musuni. Mutazali au centre ya vie ya musuni. Soki lelo toyoki nzala. Tozana posa tolia kwanga. Mine na sala ki kwanga wana. Isa mutu. Soki lelo to kati sebale. To kati tomati na boîte. Na sala ki boîte na mutu. Mais comment bino solution na bino ezala na ba croyance utopique que voilà nzale ko sila yango moko mais mutu akoya na biloko te. Omoni bindima ndimana ndeko ngonde ko na biso lokola loibo tilondo tokolo ba boye na bandeko oyo nyoso baza na politique. Botika ko sala politique pona ba intérêt ya ba famille na bino. Botika ko sala politique lokola mutakende ko luka mosala na compagnie azu mosala pona libota na ye. Bosala politique pona ko diriger peuple. Pambate schéma biso to pesa kabino bolanda mo malamu lisusu lelo. Présidence de la République botata. Gouvernement bomama. Sénat, parlement batata mwasina banoko. Population de bana. Ce qui bokoti na schéma wana boko comprendre ngana za na secteur nini pona na arranger eloko boye pona société oyo tozali. Matondo mingi. Engame kusuru sako. Lokola momesano ela kanza komba. Bale koto komi na suka na émission na biso vraiment ezali pasi le bakaka oyo ya suka mfumu bomesana ko ebisa bango biso to koloba sur commentaire te. Esala ki yo pasi ndeko kota na chambre senga na tata kele likolo na se oita Coca-Cola kisa bino nini ezali. Botomboka te na bisika biso biye bozwami pamba te biso nde batu tozali konyokama biso nde ba oyo mindele bazali komonela lelo ba asiatique baye bakoluka susu kokosa kaka biso. Alors totuna mutuna na suka héritage nini pona bana na biso na bana ya bana na biso
yango wana jeunesse africaine kamata destin na maboko boko akokanisa mokonzi azali jeune elingi koloba changement de mentalité jeunesse telema la méfiance le bezalaki la méfiance des vieux envers les jeunes le lobosala la méfiance des jeunes envers les vieux. Yo akamonga bebe na kamba na bilo kile ungeli wokote yali mula mweza motaki na kamba lokeno wankana wakambe mwazeli menzale nkangelo monka ilanga iwoli yambe wonga yo wankana wanka ilunga kala la mutombo mukulu yo wankana wanka ilunga mbidi bankana wanka nkoko lweji nkoko msiri nkoko mwote yave yo wankana wanka nkoko ngobila nkoko ngabedila nkoko makoko nkoko ngaliema yo wankana wanka mpavita mutamacho mbuta lumba mzee kabila yo wankana wanka mfumu kibangu wankana wanka nkusukia muzala panda na ngula li umaina bomu esungia suka bakoko est rediffusion émission na biso mokolo malomi ngona ngonga ya 11 botikala malamu boboto mboka bino ciao. Baindo balinga te kombo kaka vu vutuka ata oza moke monene molai mokuse kombo kaka vu vutuka o mawe o mawe o mawe o mawe o mawe moto nyonso azali moyimbe moto nyonso azali moyimbe kombo vutuke kombo vutuke atakoza na yo nanye atakoza na yo nanye yeah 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 wo tata nzala panda tata tala kaba ine ba ino pate malade tonye